ya dalle. Salle eza na manifeste à côté ya dalle, circulation ya dalle ya bamaser to oyo mosusu babezaka mibale. Question ya bamaser. Eza police wana. Maser oyo eza radiation ya dalle côté ya police, ya police. Oui, côté wana piste oyo nayebi yango. Peut-être to mosusu lobi su nde bakokutana, peut-être bakoki komodifie makambo ya mosusu mponga nayebi yango. Mais programme etikali kaka. Etikali kaka mardi. Le 18 mardi veillée et puis mercredi le 19 je vais encore na exposition. Oza bino mibale kaka bana? Bana ninga, petit frère aza Nkamba. Akoya? Akoya so dimanche le lundi, ye aza cadet. Po aza mwasi to mobali? Aza mobali. Ok, vous comprenez, hein? Kasi na émotion eza mpasi ya maloba ebele. Kobungisa ya très cher papa ezala toujours mpasi. Omoni bana na biso baza wana, bazokonte, bayebi ke papa bazali kobeta sete ke famille na ngai, baninga, bandeko na ngai ya théâtre, deuxième famille na ngai. Donc papa bazali kobeta sete. Donc lelo bana nde bafandi kati na biso, bazomona ko bafandi epai ya papa na bango. Azali koloba ngo ya nyonso, famille eza makasi. Biso bapapa, est-ce esengeli tosala makambo oyo ekosala su bana pasi? Nga nayebi ke azalaki koservi motu nyonso to na ndenge kobenga ye. Azalaki ata moto abenge tournage oyo na Ntango akende partout, moto abenga azalaki koboya te, ande akokipe te ezala nani oyo kaka obenga. Merci beaucoup. Totika mwana pema. Ngai nalingaki na message oyo CG apesi tout à l'heure, namoni lokola ke mwa likolo trop, parce que babesoin ezosenga mbongo ebele ezali, mais CG alobeli yango bien mingi te ndenge ngai namoni, parce que biso nyonso nde toza awa, soki tokoti na groupe oyo ya contribution, tokomona toza plus de 100 personnes, hein, Gelem? Toza combien? Toza ba 300 personnes, mais omonaki bato bacontribue jusque là ezaka 35 personnes et puis 300 combien? 315 personnes, mais bato bacontribue jusque là eza kaka 35 personnes. Na 35 personnes oyo bacontribue, tokomi ici même pas 1000 $, toza na moins de 1000 $. Or badépense oyo etikali biso bacomédien faut tosala na tâche oyo biso toza nango, ezosenga biso ba plus de 3000 $. Soki ozwi bapoint oyo CG oyo batutala, ezosenga mbongo. Donc ezosenga na biso na 3 jours oyo totika nango ti dimanche, parce que lelo dia vendredi, samedi, dimanche, donc totikaka na 3 jours. 2 jours. 2 jours to bapo tolonga dia lelo vendredi, totikaka na samedi na dimanche. Donc il faut toluka tokokisa au moins 4000 $ mpo tokunda ndeko na biso na honneur. Eza lokola biso bato toza na bachaîne na bastructure, toza awawa, eza kwa batransport ya suka oyo topesa ndeko na biso mpo akozwaka lisusu te na baarchive na biso. Comprenez mpe sens na ye nalobela. Biso bato toza na bachaîne, biso bato toza na bagroupe, donc tokoinvita lisusu Richard te na baprojet na biso. Donc ntango opesi contribution na yo, eza lokola batransport oyo bapesaka biso, oyo tobengaka yango soki basalaire, soki mpe kofuta oyo bafutaka biso, eza kwa ya suka oyo tocontribue mpo na ndeko na biso na mosala oyo. Donc toningisa bapoche, espace wana ezwa bakiti, espace wana badécorer yango, espace wana ezosenga na biso tolouer batente na espace wana, ezosenga na biso tozwa cercueil ya kitoko, ezosenga biso chapelle ya bien mpo badécorer kitoko. Tokóma te nde tomona na matanga ya ndeko na biso ngo tokomi na marti, bato bango critiquer kwani batie chapelle ya boye. Toluka eloko ya bien. Bato mosusu bango bao batie ya babebe ya soki baterme ezaka ebele. Toyebi na matanga wana to évite biloko nyonso parce que eza na responsabilité na biso. E bato bakomema yango, faut bazwa mwa mosolo ya moke. Il faut tolouer bus mpo na bato bakokende cimetière. Donc soki totali batâche nyonso wana etikali, ezosenga vraiment mbongo. Jusque là bandeko nanu tocontribue te. Soki toclôture awawa, heureusement GLM aza awa, yaka na 20 na yo, yaka na 100 na yo, yaka na 200, yaka na 300, eyosunga biso tokunda ndeko na biso na honneur. Voilà, mwa moke na yango yango wana. Reconnaître nga te mpe kuna azalaka bande. Parce que là-bas azalaka na chai. Ye moto asalaka nga baso babak na nga. Donc moi je vais acheter des bijoux. Je t'ai pas reconnu. Boko nazalaka chaya. Mama eloko lito ya moyo. Mais tu me donnes des donc j'avais demandé. C'est bon, on a mis bon, on a on sait jamais. Yala memo tiala mokolo problème, on sait jamais. Même si mine ekoma secret hein. Po atiki donc bango baye directement korepresente famille libota. Sans plus tarder, tozopesa maloba na président, ye moto azokamba biso na réunion. Président, vous avez la parole. Bien, merci. Bandeko, mbote. Nakanisi CG apesi déjà introduction. Tozali awa na cadre ya koprépare baobsèque ya ndeko na biso ndenge tosalaka yango toujours. Pendant que la famille s'organise, biso mpe tozos'organiser. Après tosangisi mayele pour que matanga ezala ya kopanzana te, mais basentir que ordre, discipline mpe respect na mémoire ya motu ya mowei ezali. Et d'habitude tosalaka yango, elekaka mpe nango normal. Lelo donc ezali, en tout cas ndenge programme ezali, eza dernier jour oyo tokutani pour que soki bapoint mike mike ya koéclaircir ezali, pour que bandeko bazali awa bakoka komema sango na bandeko mosusu oyo baza te, mpo na makambo nyonso ndenge ezalaka, moto mosusu akozala na bino to alingaki azala na bino, mais soit empêchement esali ke moyen azala na bino eza te, mais il est avec vous. Bango mpe okomona mpe akose préoccupe, atuna makambo elekaki ndenge nini. Il est avec vous. Mosusu mpe lokola biso baartiste toza, tolobaka 80 tozalaka na biso en l'air, en l'air, tomonaka makambo nyonso à la légère, tomonaka neti kaka toza tanto neti bana mike, tolinga kozwa responsabilité na biso te. Bato wana nde bayaka na mvuya, bayebi vraiment makambo ndenge ezalaki te. Il risque même parfois baya kobebisela bino makambo, mais ceux qui étaient là baza na devoir ya korecadrer, parce que nous sommes obligés de vivre ensemble, pour que bato wana qui sont des négligents, bakipana na bango te, tout ça, mais ntango bazoya, baye kokutaka même que ordre moko ezali, que désordre na bango yango te bakoya kokuta wana. C'est très important, c'est pourquoi tokutanaka, pour que topesa baligne maîtresse, discipline ekozala ndenge nini, tokosala ndenge nini, tokosala ndenge nini, pour que bato nyonso bakoya baya kokuta ke makambo nyonso eza bien ordonné e bato bakozwa biso mpe au sérieux, mpo mosala tosalaka, beaucoup de gens ne nous prennent pas au sérieux. Babi oh non, bato, ah non, ça bato mais quand il y a des occasions même officielles, ezala ya mawa, ezala ya bisengo, tout ça, quand c'est bien organisé, souvent on nous prend au sérieux. Bazoloba ah, baartiste ya théâtre en tout cas baza quand même organisé. Tozalaki na matanga moko, tozalaki na cérémonie moko boye, mais tomoni que par rapport aux autres artistes, badiscipline mosusu, baartiste comédien, on ne peut pas être parfait, mais on sent quand même kamwa doigté moko ezolakisa que non, il y a un souci. De bien faire, bien que eloko nyonso moto akosala ekozala parfait te, baerreur ezalaka toujours, mais il faut tenir compte ya côté positif, parce que tolandi kaka côté négatif, tosala eloko moko te. Et c'est pourquoi tokutanaka boye. Donc je vous remercie au nom de tout le monde na ndenge bozwi temps ya kokoma awa pour que tolobela makambo ya matanga na ndeko na biso Richard. Alors, comme toujours, tout à l'heure, le CG akopesa ba dernière disposition oyo esengeli motu na motu alanda. Toyebisaka bandeko oyo baye te, et puis bana bazali awa, bana ya Richard Belgique bazali awa, c'est pour que bazala na biso déjà na esprit ndenge tokosala e bango mpe so baza na communication bakopesa biso, mpo toyebi ke source eza epai na bango, eza te ndenge bandeko na biso bato oyo basoki bachroniqueur, soki bandenge babenga bachroniqueur, soki banani appelé banani, bachroniqueur, bajournaliste, soki bachroniqueur, banani bato internet, vraiment bazobebisa na complicité to bacollaboration ya biso moko bacomédien, bacomédienne. Tozokitisa vraiment lokumu ndenge tolobaki wana ke nous faisons un effort pour que bato, population azwa biso comme exemple, balobaki artiste comédien, ça va. Mais il y a des gens bazosala makambo moko ezali ke yo moko ozose demander, mais moto oyo azoloba ngo na objectif nini? Mais oyoka quelque part, oh non, omoni bacongolais tellement ke toza mitema mabe. Tout à l'heure je disais mpona baartiste ya en l'air toza à peu près ba 80, mais bacongolais maintenant kamwa nini moke susu, les gens se sont détachés un peu, mais les Congolais en général, au moins ba 95, tolingaka mpasi ya baninga, tosepelaka mpasi ya baninga, tolinga komona eloko oyo esimbi te. Soki eloko esimbi, ye kutu, ye kutu. Soki esimbi te, tolobaki na bino nini, tolobaki na bino nini. Alors on profite parce que population na biso tolingi mingi koyoka makambo ya mabe ya baninga. So bayoki kaka ke masumu, soki babetaki ye na lobi na nani na Bandal kuna, mbala moko ata ye. Mais soki bayoki ke ah, masumu apikisaki motu moko, balinga baatake na Bandalungu, atuka masumu très, les gens bakolobelango kutu te. Même soki okei na micro boye, même ye moko journaliste, chroniqueur, ye moko comédien, il faut pas parler, akopréféré alobela oyo ya mabe. Parfois mpe makambo oyo ya mabe, ça n'existe pas, mais tokomi na, comment on appelle ça, na don moko ya koinvente bamakambo. Il paraîtrait que soki bosali ndenge wana, makambo wana ya mabe wana, tout ça ya ntina te, 95 ya population balingaka nde ndenge wana. Alors wana lokola toza na bavues, il paraît mpe ezofuta. Nano omoni te ke mbongo ozozwa ya mabe, okufelaka bana, okoma na badiarrhée, okoma na banini, okoma na banini, makambo na yo esimbaka te, parce que mbongo ngo ozozwa ngo eza na ndenge ya normal te. En tout cas moi nga naza na expérience quand même na vie, tomeki koresiste, Nzambe azomeka mpe kogarde biso, mais quand même hier ce n'était pas comme aujourd'hui. Mutu mobimba avandi lelo oyo, avandi na micro na ye, azokanisa qu'est-ce qu'on va faire. Atali boye, CG wana, non, CG tokike, Serge, Serge wana, Serge yango ndenge nini bazaka na Omar? Ah bon, Serge na Omar tomonaki bango na flat moko, bazobundela actrice moko. Quand vous allez faire, ça n'a jamais existé, mais population na 95 oyo tolinga kaka makambo négatif. Yoka bavues, ça va, bavues yango okende kozwa mbongo te, ok, bafuti yo, mais mbongo ozozwa, parce que quand tu dis ça, o Serge boye, o Omari, obebisi réputation na bango. Bango bakozala na occasion te okende o micro moko na bamatisi bango na Kisasa likolo boye, ale babandi koloba Kisasa, boyoka makambo oyo bomoni, boyoki kuna, eza ya solo te. Talanga Serge, ngai oyo daye kutu, tala rien. Ntango osalaki ndeko, epanzani, epanzani. Bato lokola balingaka négativité, bazozwa bavues. Ale yo ozosepela, oke na banque kuna, tuza, ale bapesi yo mbongo, tout ça. Eh, chers amis, C'est bien, mais makambo eyaka nsima, parce que moi je dis toujours que kosala moninga mabe, kosala moninga eloko oyo ekosala epasi na motema, ça ne peut pas passer inaperçu. Même soki oloba non, omoni Nzambe apardonnaka, donc ozwa système que obebisi, obebisi, yale après oke pa pasteur ngai, mais wana bozomona ngo blague wana. Vous croyez que même lui-même, le bon Dieu, alinga pardon, akobanda kolandaka makambo yo ozosala na nko? Souvent c'est quand quelque chose osali yango na nko te, osali yango na nko te, ndenge mpe ezalaka na balabala wana, tuza motuka, omona mpe moto yango akufi, mais bafrère, tout ça eza yo te, tout ça, mais moto akufi, c'est grave. Moto akufi wana na ndenge na oyo kuna mosusu wana, liwa eza liwa, mais basignification nango. Mais moto asalaki na nko, oyo ayebi ke non, ah, garçon mo ye wana tokende, après demain il est là chez le pasteur, oh, pasteur, ou bien soki ndenge nini, oh, Nzambe alimbisa. Vraiment, soki Nzambe alimbisaka wana, eza on ne peut pas condamner Dieu, mais ngai na koregretter mabe, po soki moto asali mabe, il faut azwa mbano na ye. Et d'ailleurs kutu ngai nasi naloba na bino ke ngai bolandaka ngai te. Ngai soki bosali ngai mabe, boyebi te souffrance oyo ngai namoni, oyebi te réputation nini oyo obebisili ngai. Alolobi wana kofandaki nzweki moko oye, oh non, que excuse, omoni tout ça, tout ça, yo ozokanisa ngai, est ce que je peux te pardonner? D'abord osala yango na ketswe, et même soki olobi yango na télévision, tout ça, eza te bato oyo balandaki mokolo wana oyo bakoya kolanda susu, obengisi bato yango boyadi nini wana. Non, réflexion, ngai na pardonnaka moto asali nga mabe te. Retenez ça, et je sais que Dieu m'a déjà compris pour ça. Mais soki osali nga likambo emonisi nga mpasi, mais quand on vient vérifier, ezalaki erreur moko boye, nini, tutututu, mpasi ezali, naza na hôpital, je sais bo nini, non, non, misa moko, ntango baza kosala nini, abosanaki singa ya courant, nde ntango baza kosala ye kwela ngai, maintenant je suis hospitalisé là, ça va. Mais soki ovandeli ngai, ovandi ndenge nini, ndenge banani oyo bacriminel bayaki kokotela ngai wana, soki le 11 juillet, tout ça, bato wana bakanelaki ngai. Moi je ne peux pas, ne venez pas me demander na part, po soki osali, ozikisi motu na kanai, douleur wana aza nango, yo koyeba yango te. Tu peux venir, oh, mais douleur, mpasi wana ya moni wana, tout ça, ngai mpo na ngai fona kozongisela ye wana, osentir ekopesa yo leçon pour dire eh, cher ami, kotiaka motu nini te, esalaka mpasi. Mais soki na maloba kaka bo, ça va continuer. C'est pourquoi le monde n'évolue pas. Toza na négativité parce qu'on sait que oh, bon. Comment voulez-vous? Nalandi ndeko na biso moko bon, kola, je n'aime pas aussi babiloko yango. Tu vois quelqu'un, ah boye, ah te, so matanga Richard, vraiment, ah, mais vraiment bacomédien vraiment bosali mabe, Bellevue aye wana, vraiment bobeti ye, so bobrutaliser ye, mais vraiment, ah, kuna famille ya mokoko, mais bino mpe vraiment, ah, tout ça, ye a créé scénario na ye parce que ça n'a jamais existé. Alors maintenant yoka ndenge azoya kobalola. Bon, en tout cas, bon, même kutu soki ezalaka kanda moko ou bien problème moko, siko amibaloli, yoka, bokozela mpe occasion mosusu peut-être pour que bomeka koarranger. Mais ye objectif na ye, c'est de salir ke na matanga wana, tala ta des gens comme ça. Yango na boyokaki nga ntango bato babanda kociter bakombo na ngai, bakendeki na tribunal. Je peux dire que moi je n'aime pas na tribunal nde bato bakenda. Bino boyebi te bato ndenge bafukama, bayaki na ndako kofukama na madame kuna na ndako, batusa, boyebi yango te. Omonaka moto ngai soki osali tribunal, ce n'est pas normal que vraiment eloko eza. Et puis ntango bozosala ndenge wana, ndeko na biso Richard aza su na biso te, nous devons avoir quand même une certaine attitude, toluka masolo mosusu, tout ça. Mais kosala scénario sur base ya moto akufi, tozomona yango comme un fait divers. Et c'est le monde tozovivre, baartiste, et biso moko mpe baartiste, omona mpe so bapesi micro, ekomaka neti bamicro yango nayebi te. CG, est ce que bamicro wana ekendeke na baféticheur, ezalaka na mvutuma pete? Omona motu mpe avandi, pesaka micro, paf. Oh, d'ailleurs kutu président Masumu aliaka mbongo matanga, abandindo abandi kolongo, donc makambo ayebi na ye te. Alors ye mpe sikoyo. Moto wana mpe ya micro, soki amoni ke moto yango azoloba mingi, yoka bacommentaire alobaka alo pour ke basala émission moko ya kosalir réputation ya moto. Est ce que Nzambe akozala d'accord na ndenge wana na fi na biso? C'est pourquoi je dis, hein, faut retenir tous ceux qui sont en train de s'enrichir, bon, je ne sais pas ce qui on peut se remplir les poches na nsima ya bato, ya kofinga bato, ya kokosela bato makambo. Yo ozozwa mbongo yango mpe ozoki na futela minerval ya mwana na yo, ozozwa mpe oke mpe na soki na supermarché, soki nini, osombi biloko, tout ça. Mais il faut yeba badiarrhée banini na bambasi yango mosusu mpe ezoyaka, ezowuta nango yango kaka, eza kaka te na wenze na biso Célébin place ewutaka ipare. Mais biloko nyonso tu wana, vous serez d'une manière ou d'une autre puni par la nature ou par Dieu. Ce n'est pas normal, bandeko. Je termine par là pour vous dire seulement que soki tozali awa, c'est pourquoi je vous ai remercié. Nous avons beaucoup à faire, mais soki toye, c'est parce que nous avons collègue na biso moko atiki biso. Mutu na mutu ayebani na Richard d'une manière rapprochée ou d'une manière lointaine, mais toza na kati ya corporation na biso baartiste comédien. C'est pourquoi nous sommes là. Un autre souci ezali soki partage, ntango CG azozwa parole, tozala discipliné. Okobima gange soki olobi nao eloko moko te, mais oyoki très bien pour kopanza sango. Mais okobima yuma soki kaka opose question et puis bato bakomotala yo: oh, mais yo question ozopose oyo euti na mboka nini? Ozokomikitisa pamba. Ne croyez pas que quand nous sommes là, soki opose question te, oza yuma. Au contraire, ça prouve que parfois ozo comprendre très bien. Mais ça ne veut pas dire que quand tu n'as pas compris, oposer question te. Mais quand tu poses la question, il faut y profiter na bato nyonso: ah, heureusement que Jean avait posé la question, c'est pourquoi eza boye. Est-ce qu'on s'est compris? Donc encore une fois, on aura sans doute l'occasion de conclure, mais nazopesa CG parole pour que akota un peu plus na bamodalité pratique po totala ndenge nini ekokendela, ndenge nini ekokendela. Mais il faut dire quand même que ndenge toye, c'est quand même c'est bon, même si le nombre n'est pas celui-là, mais c'est le nombre là. Matanga mosusu mpe parfois bato bakokaka boye te. Donc namoni ke soki ezala eloko esengo, on allait dire que ndeko na biso Richard aza na motu ya bato, c'est-à-dire que matanga na ye ekende normal, ekoleka bien, malgré eza ya mawa. Mais na ndenge ya organisation, tozomona que ça va marcher. Alors CG, je vous donne la parole. Merci président pour la parole. Président, tolandi yo, motu moko moko azwi part na ye. Tozosentir mpasi kati ya président azoloba oyo touche mbongo ozolia mpona yo ozofinga bato, parce que bakoma oyo opesa bato ba 20 $ te mpona asala émission yango. Bale bango osala yango ebele po akotisa ba 20, asomba semoule alia. Donc ye bambano nango mpe ezali ntaba. Soki azolia makala, minu na ye eyindaka mbala moko te. Ere azolia makala, azosepela, minu na ye eyindaka après, parce que Nzambe azali, bakoko mpe bazali. Chacun a ses ancêtres, chacun aza na makambo na ye. Yo fingaka na yo ye, mais minu na yo ekoyinda, ekokoma mwindu lobi. En ce qui concerne l'organisation, président, tosolani na libota biso nyonso, tobongisaki programme. Programme ya matanga eza boye: mardi. Le 18 mars 2000. Veillée mortuaire ezali organisation ya famille biologique. Bango baza na Selembao, Bumbu, baza mingi kuna nde baponaki bakozwa salle oyo ezwami na avenue Manifeste nde bayebisaki biso na komi na Bumbwa. Ezali bakolanda matanga, bakopona salle te mpona yo Omari ofandaka na vene to mama Ester yo ofanda na Kasavubu, baya na veillée mortuaire kaka na butu jalo to melo. Donc famille mpe batalaka esika baza ebele, tout ça. On ne peut pas aussi imposer à la famille. Donc famille, tokopesa bana na biso maloba na suka, bakozanga liloba te. Famille akozwa ce qui concerne veillée mortuaire, kozala kuna. Voyage moko te ezalaka mosika soki ozokende kotala motu olingaka. Donc esika nzokotiango bumbuku eza pene, oyo alingaka kende na pokwa, okobeta tour, okoya calmement. Eza tozo mobulu rien. Biso tokendaki na famille na Omari, totikaki mutuka na Manifeste na Bumbu, totiki bapeti bakengela biso, tokei ere toyi, tokuti mutuka mpe bien, basokoli yango lisusu, donc babuki te. Toye ye moko nde apesaki mbongo mpo ye alingi. Donc mobulu eza nango te. Bato bango bakobangabanga bango nde bakoma kokanga bango. Bakuna batiaka peut-être ya baartiste et qui seront aussi arrêtés. Moto bato baomona lokola blague, parce qu'il y a aussi un comité de discipline et ya basage okoma kaka. Mokolo ya le 19, mercredi le 19 mars, nde mokolo kani ezali ya levée du corps, exposition mpe recueillement oyo ekosalama na cinquantenaire ndenge eza prévu. Charge wana nyonso eza ya biso. Donc biso yango nde tosola, tobi ke cinquantenaire azala na baplace na ye, balelaka place oyo biso tomonaki malamu. Tolingaki teke mercredi basala nini, bato mosusu bazwa yango. Donc il fallait déjà aller payer. Donc mama, déjà mama bato asimbi caisse. Lelo soki tosilisi awa ou bien demain matin, il faut deya kobimisela biso situation wana mpona tokende kofuta kuna. Kasi la personne qui est chargée ya kodécorer, ya kosala so décoration mpona kokanga place wana, on venait là avec ndeko na nga Serge Mwembo. Déjà la facture est là ya cinquantenaire à payer. Merci, afuteli biso déjà, afuti mpo mama na biso Glm aza na caisse. Lobi na ntongo asala nini, arestitue, mpo tozali, soki tozalaki ti lobi, bakoki kozwa place wana. Donc ça, c'est pour confirmer oyo ezali na charge na biso. Bana bazoyoka déjà mpo na place déjà, donc eza payé, tofuti déjà place. Eza esika oyo tolelaki papa na biso Delta Force, hein? Wana donc eza déjà payé. Mercredi 9 heures, donc esengi toya mpe avant. Kasi oyo esengi baorganisation mosusu, toza na autofinancement. Toza na mbongo moko te ke on parle, il y a des gens qui filment euti epa bourgmestre, so euti epa gouverneur, so euti epa autorité moko boye, eza te. To na ministère baye bapesi rien, soki bapesi kutu babengi libota nde bazalaka kuna bakendaka kozwa rien. Na makambo ya effort de guerre oyo, omona yango ndenge obandela te. Yo okende kozwa nde mbongo matanga, bakanisi nde bino nde boye kotya mbongo mpona effort de guerre. Bien que biso bomonaki baartiste, activité monene tosalaki na mbongo na biso moko, différent na bato mosusu mpo basala activité ya mboka, baluki bafuta bango mbongo. Nous, on avait fait na paroisse Saint Joseph, biso moko na mbongo na biso tosalaki activité monene pour soutenir baFARDC na biso. Bomonaki ndenge ezalaki église wana plein, plus de 1500 artistes ya comédien na mbongo na biso moko tosalaki déjà. Donc yango wana tozomotive les artistes comédiens, moko moko akotisa nkombo na ye mpe ya mama na biso GLM to Coquette, atinda contribution na ye. Eza te otalaka kaka bakombo ya bato. Jusque là voilà, jusque là si on peut, nayebi ke na tosilisi te. Bato balingaka koya na retard, kofuta na retard suka dimanche. Jusque là merci Pamisha Yake, merci beaucoup Pamisha Yake, GLM, Manono, Mimi Kabeya, Joli Walelo, Hiro, Mama Top, Mouchetou Vandal, Fifi Miel, Sénateur, Coquette, Énergie, Fontaine, Joli Kasimba, Kauma, Sundiata, Nzambala, Alain Kayembe, Vuija, Aïda, Monli, Coco Seigneur, Oxygène, Sawel Arda, Dada International, Junior Prince, Mouya Muzinga, Odala, Ali Carlos, Papa Prof Kibizi, Monama, le président Masumu, Beloni, Tuseku Colette, Jacques Maïla, Sephora, bon, na, déjà on vous remercie déjà na volonté wana. Je sais que lelo tozali vendredi, samedi, dimanche na pokwa toclôturer. Mais makambo nyonso ezosenga biso mbongo. Tomoni baresponsabilité na biso tozwi place deya, tozwi etisali makambo nyonso wana esenga biso mbongo. Ne pense pas que mbongo ekoki nanu te. Peut-être wana na un quart. Donc yo moto ozali awa, contribuer. Donc ezodépend na contribution na yo, po biso tosanctionne qui font ça exprès po basali dignité ya baartiste, balokoso. Soki omoni moto azoleka, azofinga, azosala boye, yeba 20 $ mo eza ya nsima mokongo na ye, 15 $, 10 $ mpona asala wenze, aliesa bana to libota. C'est ridicule. Si tu as besoin d'argent, obengi Omar, aza ndeko na yo, tu peux lui donner un 20, un 30 au lieu de contribution suka dimanche. Moto eza cotisation, eza individuelle, eza te biso lokola président na biso ya théâtre plus apesi bino batam na kati te, bino mpe baartiste na kati bofuta, c'est individuel. C'est individuel. Asaki kosali kolata la famille babaki. Nde bango mpona kokunda bakolatisa mwana bango yango wana. On va demander na les anciens ya nouvelle vague s'il y a moyen de transformer, parce que de transformer parce que ozali na bonne foi ya kosomba tenue lokola bango na babaki bango bakolakisa mwana na bango ya lokola bakundi mwana na bango. Lokola biso koti na biso tosala achat ya cercueil, bango balakisa mwana bango po elembuke bakundi mwana na bango. J'ai vu Branly qui est ici, Branly, nayebi ke ozali na volonté bobalusa yango na ba te po Branly nde moto atombola. Eza ata la moitié ya frais de mort, eza ata le un tiers fois ya mort, au moins ecomplete quand même. Toyebi ke na frais tofuti ya morgue, ah, les anciens nouvelle vague batiaki mwa partie ya moitié na bango. So mpe totalité Fifi bakisi mosusu atindi e bien wana côté wana. Merci déjà d'avance na les anciens. Donc dans l'ensemble, yango wana. Eloko mosusu tokobeta sete ezali présence physique. Toyebi ke na matanga soki toyebi tohonore, toyaka na biso ebele, mais topanza su sango to bato bayeba programme wana. Mokolo wana toya ebele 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 korendre hommage na ndeko na biso. Bo toya ebele ebele parce que na charge na biso foto na minute oyo tozwa espace wana, c'est de l'argent. Kuna na cinquantenaire espace ezalaka 500, 700 na 1000 $. Espace ya femme ezanga kiti, il faut tofuta frais de mort. Na mikolo tosala omona bozala ba 400, 400, 450 $. Voilà, donc on a frais de mort, esengi biso surtout décoration. Décoration, c'est-à-dire bachaise, sonorisation, tente, déco, bato baya bakotelema te. Nyonso wana c'est de l'argent, charge na biso. Corbillard, bato bakomema nini wana. Nous avons le protocole, l'association est organisée wana, baprotocole na biso po ekambaka na elenge mise misenga, elenge mise. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma, ekomela bino. Ezali mama Josephine, mama Zozo. Nayebi bino solution oyo ezali solution ya baproblème na biso. Baproblème na biso yango eza nini? Baproblème na biso yango eza baproblème ya santé, eza bamaladi oyo eza kati na biso, bamaladi tel que diabète, tension, AVC, prostate, bahernie, bamaladi wana nyonso tu oyo ezodéranger biso, baménopause, motu pasi, maladi nini, épilepsie, maladi nyonso tu oyo ezodéranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo, ezodéranger mwana na yo oyo ya cancer, oyo ezodéranger biso. Solution yango oyo nayeli yo, solution ya baproduit na biso ya naturel, baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire, baproduit oyo ezali 100% naturel, baproduit na biso ya Occident. Ndeko na ngai, nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocompléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué, eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko oyo tozolia yango ezodétruire basanté na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia, bazotravailler yango na baproduit chimique. Biloko oyo tozolia, bazotia yango bapoison. Biloko oyo tozolia, bazotia yango même baformol. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Products bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza detoxifiant, eza kodetoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula bavene na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpo na estomac, produit oyo ekosoigne yo mpo na constipation, produit oyo eza produit moko eza kosunga systeme immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpo na sante na yo. Sante eza na prix te, sante eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye kopresente yo produit ya aloe vera gel. Yango soki olingi kozwa yango, lolenge nini? Contactez Mama Josephine na plus 44 79 853 90 849. Na bange lisusu plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo, kozanga produit oyo te, aloe vera gel. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela bebe. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango 0, lobi ezalaki na 10, esenga nde oyo obongoli yango na 1. Yango ezopesa mposa kozongisanga bebe na nguluma, basala ba chausse kaka mpona ba voiture te.